Na bino bande ko balandi émission baindo totelema pokwela mo pa wana bino bozwa mi penza ebele ya kolanda émission eve ya conscience émission éducative émission ekelama na objectif moko ya kolakisa moto moindo ya wuti wapi akomi wapi pe ya zali kokende wapi yango mokolo na mokolo tosalaka effort ya kokende kolanda bae o nyoso bazana makanisi ya malamu na tina ekososolisa biso bande ko na bango baindo kasi na mokolo mwa lelo tokozala biso moko te tokozala na moko ya bapantisango boyebi penza ndeko azobunda pe ne pona kolamusa makanisa ya baindo na kombo ya ndeko ndombele mbote na biso mbote ndeko na ngatambi mbote pe na bandeko yonso bozwi bongo libaku ya kolanda biso elobi ndeko na ngatambi lelo nde na mwango ngai epesameli biso tokoliki bososoli cadre ye yambi biso nani nde mobiangami ya mokolo mwa lelo na bango nde kabola lisusu mwango nga epesameli biso lelo matondo mingi wale zalaki ndeko ndombele lelo mama lisolo na biso kozala na mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine boyebi religion africaine weza kosangisa ba mangumba ba masanga ebele kasi lelo toyambi bangunza te toyambi siko nde mokonzi na bango wazokamba bango na kati ya religion wana na kombo ya fumukusu ke munzala pana na ngola fumukusu mbote la biso mbote mingi bandeko bapandi sango pe bongo bandeko balandi baso na bisika biye bazwami esika nyonso biye bazwami lelo mama na lisolo ekozala biso sur tribalisme na dictature baebele babengaki biso mpona bamasolo wana mboka na biso lelo tribalisme ekoli makasi dictature ya badirigant africaine kutu kolobela te nde tobai tosala effort toluka mokonzi ya bangunza kokososolisa biso baindo tokomi kosentir dictature ya bakonzi na biso na ntango nini pe tribalisme na ntango nini nde mama na masolo na biso kozala sur masolo wana nde tokopesa maloba epai ya ndeko na biso ndeko ndomele po ete kokokotia biso na mama lisolo na biso sujet ezali sur dictature na tribalisme ndeko ndomele maloba epai na bino matondo ekumbi biso na motuna ya mbone songi ya nzila mboka na biso lelo pratiquement uta tozwaki indépendance 59 ans balobi toze kotambola kaka na régime dictatorial sauf épargnaka président Kasavubu président docile président oyo azalaki na motema ya kosangisa mboka opelelo baze ko réclamer batia ye héros mais balobi sima kaka ya président Kabila ya bolimbisi ya président Kasavubu aumelaka te ba régime yonso eleki dictature na dictature yamboto kota penza na bozindo neno ya masolo bino baye bolandi lisolo ya mboka uta mwakala bino baye boko limbolaka masolo ya mboka lolenge moko na bato te po nini bino bodenosaka na ino te dictature ya bakonzi ya mboka oyo esali ke lelo to avancé te malgré tozo indépendance na esika tokenda nano kotala mindele oyo baze mosika bakonzaka biso te matondo mingi bandeko bapandi sango bana na biso esengo mingi penza koyoka bino pe lolenge boyebi mpona koya koyoka nini yango ezali boyebi ntango oza koloba eloko ezosala pasi epai ya bayindo ezali nano nini mokota esengeli boyebaka ntango bozoloba liloba wana na kota na bino soki ezali te elingi koloba eloko wana mpe epai na bino eza te soki eloko wana ezali na kota na bino bongo boyebi te eloko wana ezalaka ya bino lelo bozolobela biso tribalisme bozolobela biso dictature boyebi eza pasi na mawa na motema mpona koloba Kasavubu azalaki dictateur te Mobutu azalaki dictateur bon bazwi Muse Kabila bazwi mpe président Kabila yambo nanu tobanda nanu na tribalisme tango bato batangaka Bible ya Israël ezali na 12 tribu wana euti na bakoko bapatriarche ya Israël bamanase wana bango wana bajuda bango wana bana ya Jacob Israël
nde ntango babotani batie bango na balinie wana nde ebengami sikoyo batribi oyo balobi les 12 tribus d'Israël. Alors sikoyo soki toye epai na biso ndenge bikolo yango ezaleli opesa ndakisa neti na Congo central. Soki tozwi na Congo central nsima toke na Kasai. Na Congo central awa balobi bayombe baza batribaliste. Opusani susu non bamanyanga mpe baza batribaliste. Baoyo baza batribaliste. Sikoyo na entendement ya tribu na ethnie bayombe baza tribu yombe ba Congo tribu Congo alors que bayombe baza na kati ya ba Congo. Omoni alors ceux qui bayombe baza na ethnie yombe siko bazo pratiquer nini tribalisme ou bien ethnisme. Ceux qui manyanga azana ethnie Manyanga azo pratiquer tribalisme ou bien ethnisme. Donc omoni lokola bato bazolo beloko ba ebite yango wana eboti biloko ote omoni baza ba tribaliste nzoka même tibo zolo ba ethnie wana soki toyele lo bolobi ke baluba baza ba tribaliste hein nakisa parce que lo baluba bango baza ba tribaliste mais soko kena Kasai baluba bazali balulu bazali bashelele baza nyonso magende bauti kokata kata nini susu ba province siko nani aza tribaliste mululuwa bien muluba osomona sikoyo or soki tozwi sikoyo na ndenge ya ethnie soki tozwi baluba na baluluwa bazoloba monoko moko me batiaki mwa babokeseni na kati sikoyo toloba ni bakomi ba ethnie batikali su tribu te bozososola sikoyo biloko wana. Mais si le problème est nini, kotia te bato a province na yo, bato bandundu, bazalaka ba tribaliste. Mais bandundu combien de bikolo ezana kati wana ba ethnie o wana na kati. Bayaka baza, basuku baza, bambala baza. Donc nyonso eloko mundele ayikilikaki na mutu ya bato parce que evandeli plus na division. Bakaboli bino biteni na lolenge moko koki kondima te. Toko kopesa bino ndakisa moko bantandu par exemple ndakisa. Bolobi lelo bantandu. Mais soki bokepa bantandu boko kutani. Bantandu ba mibenga ka ba madimbadie. Bampango baza wana ba oyo ba po bazaga bampangu ba mbata pe bazale bambinsa pe baza na kati kaka ya bantando ngo bampese baza na kati kaka ya bantando ngo donc omoni kaka ba émission kibambi eza biso toza besintselo donc batantselo oyo kaka boyo te biso toza bato kibambi babenga naka bango na bango yo kaka biso toza bampango biso toza baboy donc bambinsa lolenge wana. Donc tribalisme oyoyo eza eloko mundele azolinga tia bino na mutu pone kabola kabino yango ekosala ndakisa tant président Kasavubu akomaki président de la République abako nde ezalaki parti oyo président Kasavubu azalelaki mais Congo ya l'État lokola ye azalaki muyombe Congo ya l'État ezalaki koloba manangambo ya boma ememamaka tina Kinshasa okoyoka lelo ndakisa okoyoka ta na minoko ya Bangala bika mambo yena tango bozo bampangi ya Vincent seza maloba ya matali ozomona même na bureau ya l'État bakomaki koloba Congo ya l'État ebandaki kokota tango Mobutu akoti loka Mobutu azalaki soda lingala ekoti na réalité Bangala bazalaka te
ndenge moko pe ba Congo à l'état bazali te ndenge moko pe ba Swahili bazate mais tozo mon Équateur babengaka bangala to luba toza na baluba bangala na ba Swahili mungala azali mungala zate fumukusu zo mbrier bato te soki eza na bato moko bayebi ke parce que omoni so babengi yo ndakisa so balobi moto aza mokongo edingi koloba loba kikongo ata alobi kiyombe kintandu kilefu kisuku kimbala alobi lokota Congo mais luka tambola na Équateur soki eza na ekolo moko baza na lokota mosusu te kaka lingala baza te lingala ezali lokota oyo ekelamaki na makanza ekelamaki na kati ya armée ozomona Swahili ezali kota ebotami na mélange ya kiarabe na bakota oyo bakutaki na eteni wana ya moniele to na est d'ailleurs ka Kiswahili muswahili lingelo ba mopaya tontilo baketo sana so ba Swahili o bazola na so na ngongo donc ba ke baza ba paya mais tozana kaka Congo bobenga bango bo interview bango tuna bango soki mutu moko azali oyo lokota na ye eza kaka Swahili aza monoko mususu te azati mutu na mutu aza na ekolo na ye Swahili ezali eloko oyo esali mélange wana ndenge pe lingala ezali na Équateur banani bambunza bazali badibinza bazali bangwaka bazali bangombe bazali baza bikolo sangisa bango nyonso kombo ya bangala wana bazolo balingala mbangala euti bato bapesi bango kombo wana bazobenga bango bambangala bato ya moto Équateur. Donc il y a 4 langues nationales déjà d'office et fait koufa. Il fait koufa nango mais eza lokola ekoteli. Bondi manano ekota yangana bomoni to sali etelo. Po bana batanga minoko nyonso mine po elingisa bango bazonga na monoko original. Parce que mundele tangwa yawa a déformé biloko ebele. Mundele musane ezaki akokabola donc eza moni bato bakanisaka minoko ndenge baza bantandu ndenge baza bandibu ndenge baza balobaka wana bakanisaka ke babazali koloba bongo ne bandele te mindele bato bayeli bino kokabona wana badeforme na balokota ngo ntina bakelasi na opesa bino exemple moko botala na Congo central. Na Congo central soko bandi na ngambo ya Mwanda ozo ya boye mindele baloni si bamanga kuna o babengaka mingi whisky baloni bamanga wana soki oye oleki eteni wana oleki boma okotika matadi manga ya kofiba ekoti wana osilisi eteni wana nyonso ye na ngambo esikoyo ya lukaya oyo ekokuta manga mbele. Donc bino bozo kanzeke banzeta manga na bakoko na bino bato batikaka bongo nzoka eza mundele asali bongo pona bomona na keno moni bango na baza pena batu mususu nde wana moni bafinga na ko bino kutu manga na bino ngembo aliaka ngote o bino kutu na boza boye bino boza bangembo po boliaka na ngembo manga moko donc nyonso nazo pesa bino ba sentiment ya kokabona mindele pa bango bauti baza ya kosangana mais baye awa baza divisé par exemple na kati ya catholique. Na kati ya catholique toza na balaïque. Donc na catholique lokola baza na balaïque na bango baza pe na ba baza ba missionnaire. Ça veut dire baza deux groupes balaïque bazali bateau bazali na kati ya catholique mais baso pratiquer œuvre missionnaire ti. Sikoyo basali école ya balaïque. École wana bazo bengango école officielle. Oh, lelo bozo benga école officielle, école ya l'État, ou moussous école conventionnée. Donc, si vous avez école conventionnée catholique, vous avez bien que l'école officielle, les alliés l'école ya balaïque. Balaïque, on a besoin de catholique. Donc, même programme, où ils ont une école catholique, il y a un peu qu'ils allaient dans l'école laïque, il y a officielle. Ce que le problème est là, le problème est là que bana oyo bakeye pa ya balaïque
ezali bana oyo baboti na bango baboyi ko se soumettre totalement na kozala trop docile epai ya bakatholike. Siko basali ke bacreye bango balaiki bacreye enseignement moko libanda ya baekole catholique, mais bacreye ekole moko oyo ekoyamba siko bana oyo ya sorte wana oyo baboti na bango bandimela na catholique te bakendomelaka communion te. Bango nyonso bazalaka na kati ya catholique. Bazalaka na kati ya catholique. Eza kaka bo bamelaka communion te, do baboti na bango bazalaka komela communion te nde bongo. Siko bana na bazobima lokola moni ekobimisa lokola mwa révolution. Alors sikoyo école wana ya balaïque ezali lokola ko récupérer bayewana. Mais siko nini ezali? Okomona bano ya balaïque na ba catholique, basaka catholique na catholique. D'ailleurs awa na mikolo ka boyebi mouvement moko ezosala eza mouvement balaïque ya ba catholique. Boyebi yango malamu. Soki se bazobenga ya ba catholique balaïque wana. Mais siko zoka bana na bazofinga na ndenge ni na kota laïque te na kota laïque te laïque yuma mawana leison ozomona kirie me kirie wana bana na ba catholique donc siko bango pe bana laïque bazongisi mupe longola mandefu ngonge beti mupe longola man ozomona donc siko boyinani ata boza bana ya tata moko mama moko na kati ya ndako ata boza lopango moko lokola bokuna baza bana ya laïque okuna baza bana ya siko bazosala lokola bana laïque baza mayele te bana ya bakatholike bamopende baza mayele bamoni siko etikala neti mwa baimage bongo bano batangaka neti na baekole officielle on dirait baza mayele te bano batangi na école catholique nde baza mayele mais nzoka na yango catholique wana na école officielle ezalaka catholique. Première leçon religion on eza mayele ya mundele oyo même ba protestant ba récupérer yango même ba salutiste ba récupérer yango epai na bango. Donc na ngambo ya tribalisme na lolenge mondela lingi ko salela yango kolakisa eza lokola ke bozobenda na kaka bino na bino nzoka siko eloko ezo provoquer yango ezali justement na kati ya baenseignement ndenge mondela yelaki ke tofinganaka biso na biso toyinanaka ndenge nalobi likambo balaïque awa lolenge wana akeli bikolo wana pe finganaka kaka bandibu bafinganaka na bantandu entre bango pe bandibu boyoka bandibu amasielele bandibu mpanza ngungu boko fingana kaka donc na kati ya Congo central bango na bango mo pe bafinganaka ba manyanga ya mongolwala na ya soki ya 12 secteur soki nini ya luozi bako benda na kaka partout bayombe ya nchanga nord na ya sud bako fingana kaka ozomona ba solongo ya kitombe na kindofula bakoyokana te eza kaka bongo. Donc wana nyonso ba division ba prêtre batu bakotisi yango donc docteur bani basango batu bakotisa yango tinde bakela bekole baza na ba sentiment bazala kopesa bato yango wana bomoni tina politique et récupérer même eloko. Alors tant premier président Koti Kasavubu balobi bon bakongo nde bazala bokonzi tango ekomi tango Mobutu ekomi Bangala tango ya musée ekomi Baswahili pe bongo na bongo. Mais soki bokoya koloba dictature ke Kasavubu azala dictateur te Mobutu dictateur mais ngana kobanza bakongolais oyo ka penate kozanga bososoli lem subu zo senga ba changer mokonzi boye bazongisa boye nzambe na ebite soki aza démocrate soki pas azalaka dictateur parce que moi nano banda abimaka na est akende olalaka na ouest banda mokili banda nano bato banzuluka ye te tata mokili akela biso na balolenge nyonso ezala bapasi to bisengo nyonso bato bakovivre nano baloba na tata mokili te keno tolingi susu yo te bachange biso nzambe ti
eloko ya ignorance ya makasi ezali epai ya bayendo ezali nini so balobi ke Kasavubu azalaki dictateur te elingi koloba simplement ke balingi baloba na bato ke Kasavubu akamba te akamba te ndenge nini akamba nalobi soki bolobi na mutu wana ke mutu wana ndenge bazolobaki aza dictateur te Kasavubu akamba te parce que bozoloba ngo na français boyebaka eloko wana ntango bozoloba dictateur na dictateur te yango wana na ozongisa bino na charte de l'impérialisme osomona tout pouvoir qui s'oppose à nous est dictatorial. Tout pouvoir qui s'oppose à nous est dictatorial. Quelle que soit sa forme. Osomona ngo sikoyo. Donc elingo loba ke mindele nde bato bazoloba na bino ke mutu wana aza na bokonzi aza dictateur. Azwi bato na ye moko corrompre bango po aloba na bango. Ntango nalobi na bino ke Kasavubu akamba te. Peuple pe amonaka yango mfumu ke mokonzi oyo azonyokola biso alingi kaka oyo alingi ya peuple te peuple pe amonaka yango eza kaka mondele te na limbolela bino te ngani nazoloba ngo oyebi lelo zomo wana dictature euti na dicté kopesa bato etinda otangaki kelasi lelo nde bobongoli yango bozobenga yango orthographe moni mais totangelaki yango biso ntango tokomi na primaire sikoyo tongi totanga nini dicté donc dicté elingi koloba maître azodicté yo ozokoma yango obengaki dicté ezalaki orthographe te ezalaki dicté maître azodicté yo ozokoma alors sikoyo Kasavubu soki adictaki mibeko na mboka oyo te apesaki etinda na mboka oyo te seka kamba te parce que soki okamba dirigeant nyonso apesaka makanisi na ye mpe atindaka peuple na ye sala oyo na oyo na oyo po tokende liboso alors lokola Kasavubu azalaki dictateur te atinda pe te akamba te toye na Mobutu ebele ya bato balobaka Mobutu dictateur oyebi d'abord banani batiaka Mobutu eza bamindele bato basalaki coup d'état wana bon siko Mobutu akoti na 65 le 24 novembre 65 le 12 décembre Mobutu asali meeting ya na stade Tata Raphaël ya repoussons les manches toye na mois de juin donc akoti na 65 toye na mois de juin le 2 juin esika stade de sacrifier ezali bobenga stade de martyr stade de sacrifier bato wana babunda mpona mboka te les 4 conjurés de la Pentecôte bobenga bango bamartyr par rapport ya nini babunda te basala eloko moko te bakweyaka na motambo ya Mobutu asalaka mpo ajustifie evangeli ya bokonzi na ye oyo mindele bazodikte ye na ntango wana sala boye Mobutu abomisa bato wana mine réaction nini epa bamindele kasi ebongaki balongola ye te mpo abandi mabe fale balongola ye ozomona le même mutu oyo abomisi les 4 conjurés de la Pentecôte le même mutu oyo aza soutenu na babelge ye wana asalisi soi-disant élection voter vert voter rouge sikoyo nani azomona eza Mobutu mutu azomona mais nani azodicte est-ce que eza Mobutu te mindele bato bazodicte oyo Mobutu azosala et na ntango Mobutu azalaki kosala bongo bamaintenir ye na pouvoir avanda ntango balingi balongola ye nde balobiki Mobutu aza dictateur donc peuple te mutu azobenga Mobutu dictateur na ntango eza mundele mutu azolobaki Mobutu aza dictateur même lelo parce que problème ezali nini oyebi eloko nini ntango nini Mobutu akomi dictateur ntango sikoyo mindele basali opposition batindiki opposition visible donc opposition wana ekomi nini finga na yo mokonzi alors soki ofingi mokonzi akokango te soki akangi akomi dictateur
soko fingi mokonzi alobi ke bolimbisi mokonzi bafingaka ye te désordre ezalaka te okomi dictateur lelo okoki koyeba kolongola dictature soi-disant na mboka oyo le 24 décembre pardon le 24 avril 1990 Mobutu andimi kolibéraliser mboka oyo na politique a créé multipartisme nini ye eloko liboso bazongeli ba prénom na ba cravate balobi nini prénom na cravate kolongola ngo kolata bakos ezalaki dictature mobusienne donc eza lokola imposition ya Mobutu fo bolongola ngo est-ce que kozongela bakombo na biso ya bakoko na biso ezalaki dictat mais milenfo nesongi nzila tokomi penza na esika yango ya dictature ya Mobutu po nini ateyaki bato te moto azongela kombo na ye volontairement isengelaki a imposer bato balata cravate te bato balata kazaka te ezalaki primote na mosalo Mobutu azalaki na mboka na biso matondo ezalaki parmi ba priorité parce que peuple sans idéologie aza kokufa peuple oyo ayebi histoire ete beloko esalaki Mobutu ndenge wana Mobutu akweyaki na baarchive ya service ya sécurité ake kokuta discours à Léopold II ntango akuti discours à Léopold II esika wapi ake komona ke bopesa bango bakombo ya basantu na biso oyo bakoyokela bango te ozomona alors ntango amoni eloko wana sikoyo esali kake avandisi conseil na ye ntango wana comité central bavandi alobi bon botala nanu makambo batangi babishame donc ti bato bapesa biso bapreno oyo basakana na biso alors il faut tosala ngo mboka na biso faut toyebisa peuple na biso nde balobi na peuple désormais kobanda lelo mutu akoki kozala lisusu na kombo wana ya bandoki te c'est ça alors soki bolobi ke ebongaki ateya bato ye aza mokonzi ateyaka to atindaka koteya eza na baeglise mokonzi atindaka alobi bokosala boye po likambo boye bota mbuma olingi olobaki sikoyo po bato basala bilanga fo mokonzi ateyaka bino ke no bokendeke na bilanga volontairement soko olingi okei soko olingi okokende te oyebi mpona nini meme epa nzambe lisumu ezali quand même mais justement soki lisumu ezali mpe kolimbisa mpe ezali mais avant balimbisa yo balimbisi yo mpo mbebe ezali okwei na mbeba avant okwea na mbeba obuki mobeko bapesi yo mobeko nzambe atie mibeko ne wana impose yango il faut salela yango eza na mibeko mosusu mpe nzambe apesi ndenge atia yango ekobouge te aloba butu fo ezalaka moi fo ezalaka même yo oza na feti na yo lobo pelisa minda na yo moko osenge pa nzambe te olobi na nzambe ke non lelo butu eya te parce que biso toza na feti te biso toza na matanga nzambe même prière no eza ndenge nini nzambe alobi nga si na tia mobeko butu ekozala moi ekozala nena si achange période ya ilanga tiango période ya mbula ezala période ya elanga atia mobeko na ye bongo fumukusu défense ozosala plisi wana kolakisa bayindo nini badirigeant africain bazalaka badictateur te tondeomona yango non tout pouvoir en Afrique tout pouvoir dans les pays du tiers monde émane de nous osomona émane de nous donc bango nde bazo diriger à travers ba marionnette quand on parle de marionnette balbi marionnette azanani asa pion de dame siko soki yo lelo obeti dame opoli ba condamner ba pion ou bien il faut ba condamner mutu azali ko dicter soki peuple azonyo comme parce que mindele bazo dicter ya bango oyebi lelo na minute otozada na mboka na biso problème ya code minier totelema wana problème ya code minier banani bazobundisa ngo eza mindele code minier ça lelo mindele siko président Kabila président sortant alobi boye peuple a bénéficié na code minier wana pona pourcentage ya mbongo wana ekota na kesi ya l'État
po esunga biso to sala babilanga to pesa to créer ba société ba peuple asala président actuel ya kutiango alobi bo tozo continue mindele tina siko na minute oyo babandi ko inventer ba prétexte ote ezalaki eloko yoyo ezalaki bongo te ezalaki boete alors que babenga bango na palais de la nation bavanda ba mindela ngo wana nyonso wana ba opérateur économique ngo wana na secteur minier wana bango nyonso bazala ba chacha linzaka na bango donc comme une situation siko na minute oyo lokola bango ba yebi que si ba kosa déjà peuple a participé à une évolution beaucoup te so boye bakate peuple tinenga banda wa neti lelo bazo senga ba augmentation ba salaire peuple ndazo senga ba augmentation ba salaire wana netinda ya mundele no yebi que Congo nenge zabwe Congo na ne démarrate mais va définir en sous forme de liberté d'expression na période ya président sortant Kabila bato bazaki na tango te ko sala ba revendication pour ya misolo na bango lelo lokwa liberté d'expression yi yango wana ba grève par-ci par-là bato ba sibisaki par pression et injustice moko lelo ba revendiquer bato na bango na lobi boya na banda na première république pour la kisabino que situation passe ezalaki na mboko yo première grève ezalaki na 1963 deuxième grève na 1964 grève ya enseignant na 63 grève ya enseignant na 64 hein ozomona mais bato babino ke balia bien bamela bien mais pour ni enseignant na tango na basala ga grève mais système ni le mondela bande ko sa na mboka oyo okeko aussi ici classe une école normale aussi ici wana na école normale wana na pédagogie obimi maître bacheyo wana 3 mois bakofuta mbongo te pendant 3 mois wana ce qui après 3 mois de bakofuta bazo benga mo rappel so so bafuti au rappel okepa menuisier osalisi mbeto na bakiti ya mabaya ndo zipenda ko bani obandiji si vous battez comme on bien parce que ba bombeli bongo pendant 3 mois ça les simbet na bakiti wa ba fixe wana alors mutazalaki na bakiti ya moi fauteuil moko ba chaba mabaya na pembeni botanto kekele wana directeur osomo na ba maître nyonso na bandako na bango bakiti ya mabaya ti ba bisa rabino ke non bango bazalaki malamu eloko ti alors liberté d'expression omoni mboka moko ti etongama sans peuple na kati ezalaka te lelo bato bozo réclamer salaire l'état okende kozwela salaire wapi oh non na mbongo ya taxe oh non na mbongo totekeli ba matière première nde bokosala augmentation ya basalaire oyo yo mbongo bokopesa bango na augmentation ya salaire bakende omela na bango yango masanga bakende kozwila na bango yango basi na environnement nini nano bango moko mpe bakotisaka combien moto aza libre mokusu soki azwi mbongo na ye aza libre ya kosala eloko aza nango mposa okosi nakokosa ndenge nini so naza na makoki na ngai naza na mposo kosomba keche naza na mposo kosomba elamba moto atinanga aza te moto mpe aza libre ke okokende mpo bomino bato oza libre ozwi mbongo na yo parce que yo oza libre okokokende na yo mpo meli ata 50 casier ya biere parce que oza libre oyebi nzoto oyo nzambe asali yo nango atie molimo na kati eza na mission donc ti atiaka ke mpona nini nzambe asalaki ke tata na mama basalaka nzoto bapesi yo nzoto ya makasi bapesi yo bakapasité okanisi mpo okende obebisaka yango na kwiti okende obebisaka yango na kindumba kwiti eza condamnable na nzambe ye moko mpona nini parce que ntango nyonso moto alangwaka esprit étranger ekotelaka na ye lelo kende partout na monde bao nyonso bazwaki développement balangwaki masanga te yango esalaki ke Mobutu ntango ake Chine na 1973 basololi na Mao Tse-tung
national ina wako fin ba expliquer Mobutu na équipe na ye ndenge nini révolution chinoise esalamelaki mpo bachinois bakoma lokola ndenge bazaki. Il faut botala makambo ya losambo, il faut botala makambo ya encadrement ya jeunesse na masanga na kindumba na babar na bamiziki tala mindele ndenge bapiéja bino boye boyebi même histoire ya miziki ya mboka na biso te ndenge eza boye. Maintenant apprendre bino ke eza bacatholique mais bacatholique bato batie bino na miziki oyo à partir ya bahelléniste bafrère helléniste papa Demetriou wana miziki ya malamu ya kimwasi na mobali te na lobi miziki nini ya kimwasi na soki nini ya malamu kaka bango beleniste bobi système moko elekaka na mboka oyo bino nayebi te miziki nini ya malamu. Est-ce que si boyoka bazosala concours ya miziki na mboka oyo po boyemba développement ya mboka ou bien bayemba kaka kimwasi na mobali zwa badiske nyonso majorité oyo ebima na édition ngoma to édition loningisa oyoka kaka Marie Louisa solo ngai na yo nabenga kombo Louisa para fifi di bolingo na biso bala joie tango adu elenga yembi atandele mokili ekobaluka simakanga ye Antoine Mundanda yembe kuna ngole dipanda ngolo dinina ya yukwenda kuzombo buku bakangiye eba pekisi kutuna nzemba ngopeko beta lelo kaka ndenge tozabo majorité lelo bozomona même ba o ba ina ba réseau na bango oyo bango nyoso bakomika ba concours de danse musique na musique yango boyemba kaka ni kimwasi na mobile. Mais tant Mobutu auti Chine zongi bavandi na comité central non il faut qu'on réglemente makambo mais le collège est déjà sincère makasi il faut que nous moyen même ko banda ko dimina madem alors nini to sala basali censure bokoko yemba lisusu banzembo ki mwasi na mobali te na mboko boyemba batem oyo ekokumba batu liboso. Donc nzembo ki mwasi na mobali to boye ena na lero na Zaire bar ekoki ko fonctionner te na ngonga ya musala bar boko fongola yango na 17h30 pene na 18h 21h na ba jour ouvrable bokangi samedi lokola salon ebandaki ko banda juste na ba 13h 14h ti 17h ce qui salon sili de l'heure wana 14h ti 17h de bare ko fungoma na 17h ti 0h dimanche bare ko fungoma na midi ti 21h. Alors mwana mwasi donc ba jeune père bazoleka na ba hôtel kotambola na ba hôtel kotala mwana mwasi na mwana mobali bana ya kelasi soki bakoki atamboli na liputa ake kokota na hôtel bakokanga ye soki osente bakokanga yo soki osente bakokanga yo ekomaki bamibeko mpenza lokolo wana mais ça ba mesure d'encadrement parce que ba professeur baza ko abiser na bana classe nyonso wana fali encadrer mboka. Alors eloko nini yaki pendant au moins 6 mois na mboka oyo musique ekufi omoni pena ke ba grand compositeur ba limwe bazoka na lisusu te ekomi kaka oyoki mutabandi boyeba boneti ba soki bangu bayeko bimisa nzembo ya zamba donc ndebo ya zamba zamba ekobomba ka bibwele bandeke na likolo bakolela edo nzembo wana ebimi parce que censure ezalaki bango idée bayemba zamba e ba mosupe bavandi boyeba mandalala bakotia kasoki motabali mandalala bakotia kasoki motakufi mususu pa vandi boye
neti kulutu na biso kondo tabule ye pa vandi akanisi ya ye pe balabala lari balabala nzela donc oyoka nzembo de moko zomona kake azangi na maloba bacheka mwa maloba bongo mususu ayebo eba o kipungu pungu memanga na mokongo na lukambongo lolaka yoko donc et ça suscite mususu ayembula zomi na libala ngana botaka te na zi chance ekomi tango ya kobota monganga lobi likambo ya somo bon tango siko ba musicien na ngambo na bango makanisi ebandi koya mususu abandi oyemba kobota mobali na mokili liboso okomona pasi na nsima nde ozwi bolamu yo koluka lokola tozalaki nano bana mike toyebaka te mokili nde balukaka lelo oyo yayo lobi ekomi yanga bilei bakoleisa yo ya pamba molato bakolatisa yo na tata na mama voiture ekokumbaka yo Kinshasa mobimba lokola na koli na komi koyeba makambo soki mwana mobali nano akufi te koseka ye te ngo mama bon apparemment oui bina banze mbongo makasi c'est comme si bino na époque wana bozaka na kati ya bamokili bino bozo reprocher bato lelo pona koyeba babiloko wana nyonso fu mukusu olobi pe ke soki eza ndenge wana seke nasalaka pe politique nazalaka le bourgmestre bien ministre te eyembe ndenge nini na kote wana olobi nazalaki na kati me na kote ba gouverneur na banani wana olobi naza libanda il faut yebaka bien que Mfumukusu aza multisectoriel lisolo nazobeta ya sansiro nga natikala kozala musicien te na beta na orchestre te na mboka oyo me na beta bale na mboka mais naza kolandela évolution ya mboka depuis nakomaki na age ya kocomprendre makambo matondo mfumu c'est vrai kozala na bino na etando ezalaka mpenza kokoso mpo makambo ya kosimba eza ebele kasi bokuti koloba oyo botangi catholique c'est vrai tokomi kobelela na suka mais topesa mpenza mwa ntango na motuna oyo mpo bosimbi catholique nzoka nde uti esika yonso biso touti bino bosimbaka catholique basé parmi bato bakodestabilizaka mboka tokutaki na 4e président tomonaki eze kosalama na miso ya bato yonso eze koleka na betando boni catholique azalaki koboya bolamu ya mboka oyo toyei awa na baélection eleki na kimia malgré ba prophète de malheur balekaki mingi na décembre oyo mais makambo eleki na kimia le 24 janvier tomoni passation pacifique ya pouvoir oyo na lelo ekomi menacé président Tshisekedi bato bakomi déjà komona ke lobby na sima lobby bakobebana na président Kabila pour moins de 100 jours déjà ba propos bandi kobenda na surtout ya ba parti politique na bango mais la grande surprise catholique ango kaka oya uti kozomela kochola ye président Félix na prise ya pouvoir lobby wana tomoni akei lisusu kofukama liboso ya cardinal Monsengo oya ignoraki ya bengaki bango continuité ya pouvoir ya ba médiocre ya ba génocidaire mais lobby tomoni bango lisusu na catholique mesongia ntilo bazali na discours ya bolamu ya mboka discours ya développement ya mboka bakotalaka bango lisote bokoki kolobani na bandeko basekola bazoso bango bazoso bino sérieux te to ndenge nipo azosonga na esika bazotelemela bango matondo mingi eloko na koyebisa na mokili mobimba catholique baza barise bakatholike baza barise neloko wana tokoyebisa mokonzi ya mboka azala mayele makasi Kasavubu bato bandimisaka Kasavubu o bayinisisaka mbuta Lumumba epai ya population eza bakatholike à partir ya kondo cardinal Malula lero wana évêque ya Kinshasa asalaka maso mpona koloba ete koboma communiste eza lisumu te kaka ye catholique participer na départ ya Kasavubu parce que na koyebisa bino soki boyebi te le 23 novembre na mboka oyo basalela Kasavubu messe avant kende basalela messe na l'air d'âme na présence na nga nazala
basaleli messe na pokwa ezalaki messe ya baprès-midi lobi nango na ntongo balongoli basali coup d'état. Ah oui. Catholique oyo bandimi Mobutu. Catholique oyo Mobutu apesi kombo ya cardinal Malula na Vatican. Tant Mobutu a sali recours à l'authenticité, premier opposant na ye eza catholique. Le cardinal Malula. Ti ndenge bozoyoka wana Mobutu dictateur, Mobutu boy. Ti suka nango. Lero bake basali etide na Vatican. Nzembo ya ndeko Kyamwanga naye na komituna ka. Nzambe yo na komituna ka. Batelemela ngo na bakatolike ya kosakana te ti na niveau ya kosalela ndeko Kyamwanga na messe noire. Matondo mingi tata mokeli abateli ndeko Kyamwanga na ti lelo. Et bango wana bake kokongama baye bakreye rite zairwa mpona kokosa Mobutu ke bandimi makambo na ye me nzoka bakumbeli eloko oyo kaka ye alingaki te me bachange yango forme bamaser balata maputa basango balongola basultan balongoli piano na église batie mbonda na lokole me na même évangile. Na même évangile ya Lola, na même évangile ya Diabulu, na même évangile ya... Ma bakotisa ki pe quelque basantu ya baindo te. Bakoma ko bana bino pe bankoko babiso, bosalela ki nzambe na motema ko ke mosantu azakuna te. Parce que soki bozi bakanja longange ya loba eza filme oyo yo bango moko ba catholique ba tourner ba bengi bakanja nyama na ba mupe. Et puis otuni sango Vandek akoyebisa bino ke basali filme ya bakanja na anuarite pona nzembo ya nzambe na komituna ka bayindo bazangi basantu. Est-ce que bayindo bazanga basantu po kaka ndeko Kyamwanga na sali nzembo ya bango sikoyo bakoyebisa biso ke oya bango bakomaka basantu pona nya salaka nzembo ke mindele bazanga basantu nde bongo sima bango basali basantu na bango po soki komi na oya bayindo soki ndeko Kyamwanga na sali nzembo ke biso basantu bayindo tomonaka bango te bongo bango baye kobimisa basantu eza bitumba parce que lelo eloko bazolinga basala oyo basalaka entre kondo président Kasavubu na Mbuta Lumumba nde yango na bazolinga basala lelo parce que babeke coalition libala kati na Mbuta Lumumba na Mbuta Kasa yango nde kosala bokasi ya indépendance siko bamonaki te baebanso basalaki premier gouvernement oyo ya Mbuta Lumumba baza na esprit ya indépendance il faut peuple a goûter indépendance na ye siko fo basala nini donc mpona bango il faut kokabola bango alors kokabola bango nde wana bomoni siko babengi Kasavubu na kwe na ye ono yo soko olandi kaka Lumumba wana okondimama te na bamindele omoni Lumumba aza otin aza boye aza longola ye Mbuta Kasa kwei na erreur aki alongoli Mbuta Lumumba lobi yo kolongolanga ndeni biso batopesaki yo bavoi aye pe ale alongoli ye ale babimisi Mobutu aye aneutralize bango asali coup d'état nzoka yeki etinde ya bamindele alors balongoli Mbuta Lumumba batie na résidence surveillée kuna alisima nango bazwi Kasavubu babendi commissaire généraux moi bano bazalaki na université bapesi Kasavubu bo travailler na bango donc babomi indépendance ndenge moko lelo bazosala tentative wana parce que le 24 janvier 2019 ezali proclamation ya indépendance ya Congo parce que na tango ngo tosali passation de pouvoir oyo e résister na bamindele ti toke ko organiser l'élection libre et indépendante na volonté na biso Congo a élire un président oyo président wana aza na compte à rendre na bamindele te aza na compte à rendre siko na peuple na ye et mindele bazoya na même schéma o bayaki nango na 60
nde église catholique sikoyo alinga bima mutu malamu mutu ayebisaki olobi ke yo te sikoyo lelo ya koloba yo par rapport ya nini hein? Église catholique a telemelaki l'élection balingaki kutu pesa la te hein? Bayaki na schéma transition sans Kabila plan B yango ezala transition sans Kabila siko esimbi te transition wana esalemi te siko bayebi ke soki continuité ya indépendance ekozala bakoassocier peuple na kati ya likambo yango et peuple akose retrouver. C'est pourquoi balingi basala lokola na 60 que actuel président de la République apesa bango Raïs, donc apesa bango nani président sortant ndenge Kasavubu apesa Mbuta Lumumba. Et comme conséquence il faut boye bamboka na biso yango tolobaka bolandaka histoire. Tangu Kasavubu a cédé Mbuta Lumumba na ba Mindele, est-ce que ye Kasavubu Mindele babongiselaka ye basungaka ye soki na 1963 grève ezalaki bongo mbongo ya oyo ezalaki ebele na banque mosala nango ezalaki parce que na lero wana bato balobi Mobutu akutaka mbongo na banque. Mais na lobby na bino bo se renseigner boza bapanzi sango nga nazolobela bino oyo nga na vivaki grève na 63 et puis grève na 64 na l'école catholique avec Kasavubu président asala tanzela tata dispensaire te lelo na Fonds monétaire international na nebotami te Banque mondiale na nebotami te hein? Kasavubu a sali réforme monétaire. Abimisi franc congolais ya Kasavubu bazoli yango na franc ya Congo Belge Rwanda Burundi. Ozomona. Alors nini oyo Mundele asalaki parce que Caritas azokabola biloko ya ba chômeur awa na nini bazokabolela bana ba miliki. Mais na ba 1963 64 hein? Batu bazolala na bandako ya mabele ya salite ya mabele na bamindele na basango na kati donc na régime ya Kasavubu donc naloba na bino ke Mundele sango Mundele aza risé donc nazosenga na bandeko na biso bayindo basambela na catholique baza badirigeant catholique batire leçon ya liboso nazosenga mpe na baye ya lelo abako akosamaka bakanisaki ko se débarrasser na Mbuta Lumumba parce que aza mutetela aza mungala aza mutalikolo bango ba Congo bakozala malamu mais pendant combien de temps bango pe ba basculer bango donc na kosenga pe na bandeko ya IDPS na kosenga pe na bandeko ya o babenga maka baluba bakweya telelo na mutambo wana parce que même libosa Nzambe po ya sali mokili passation de pouvoir pacifique makile tangi te ndenge ya 60 Baudouin azibo apesi bokonzi apesi symbole ya indépendance sans passation makile tangi te. Alors nini ezolakisaki soki lelo président Tshilombo akokamba na ba militaire congolais na service ya sécurité pe renseignement ya Congo que Congo kotambola te ke ya ko diriger te non il faut vous message botika biso libre parce que pas ina bango soki basali ba élection Macron ba ya kuti na kuti armée oyoyo François Hollande azalela ki pe mokonzi akuti politique wana akuti makambo wana Macron ya akuti hein Hollande akutaki ya Sarkozy même armée na ebite soki armée française ya kakeno mutu na mutu soki akoti ya kana batu na ye siko pona nini na Afrique bolingi te ezala pe bongo ke il faut to mesana changement ya ba président que non les hommes passent les institutions restent.
Si vous ne pouvez pas armée, ça politique, la police, ça politique. Hein? Fonction publique, ça politique. Il faut que tu aies sanango. Ce qui est bon, ce qui est biso, babo ya ingérence extérieure. Tozali capable biso ya kolingana pe ya koyokana parce que mokolo wana le 30 tango ba proclamer ba résultat na mboka oyo. À part bato bazalaki na sima ya mindele. Ba oyo nyonso bazalaki na bandi bato bazalaki na bisengo. Bakumisaki nani président sortant, bakumisi président entrant, bayambani. Si vous mindele balingaka te to lingana pe to yokana. Mon problème est si que ezali en tête on va travailler kana ye l'église catholique. Soit disant église anti. Comment ceux qui pena bango bazalaka na bolingo na biso. Na ko banza président na biso. Président de la République. Ce qui est là, Macron, à Kena Vatican, et pas y a pas. Et quelqu'un qui participe, si Kamoko, Papa Sali, Mesna. Na ba honneur, nous sommes bali, Papa Gondi, ma babi matanzela, moko na président Oyayami. Quand même. Président de la République. Akoki na lokumu. Donc, eza pasi mingi me tolobi mabele za mabele ya bakoko ndelo nde tondimaka eza mindele bato batiaka na conférence de Berlin. Me mabele za mabele ya bakoko. Bolimbisi penza nesonga nzila tokomi na suka na moni ndeko nanga tambi asalele mbome bato mosusu barobi catholique azalaki na kanda makasi ya président Kabila po nuit et jour abandaki ko citer ya Kimpavita Mfumu Kimbango mais akozala docile na président Félix Poise monge bene ya mon Christo donc bako travailler penza bo alima Mobuto bango bayinaka bango mutu basalelaka ye mes tango papa yaka Mobutu andimaki azonga catholique amela communion po papa ya awa mais banani babalokelaka ye et nani adirigaka conférence nationale oyo ezalaki kofinga Mobutu kasi cardinal Mosengo azali koapuye opposition cardinal Mosengo mais Mobutu azalaki nani catholique Mobutu akufi catholique le mosusu bato bayebi te problème na bango eza problème te ozala catholique ozala nani Kasavubu azalaka catholique nayebisi bino ke dernier jour ya Kasavubu na bokonzi na ye basalela ye messe nga eza kobeta lisolo te ngai nazala na libanda bonga nazwa chance wana politique ya mboko tata sungaki na bandolandela yango ala lupe banda bomwana nazaki na 7 ans mais nazolanda makambo yango basenga na bani kolanda makambo mboka depuis indépendance soki Kasavubu catholique basali ye bongo Mobutu catholique basali yango kanti réseau ezali otanga kombo ya Kimpavita te problème ezali mundele nde akama donc souci ya mundele ezali tozala kaka biloko na bango tata ya Kimpavita mundele atumba ye sango batumbi ya Kimpavita Mfumu Kimbango basango bakeko koluka bakondane na prison ya Vitakanga basango bakatisi ekingo Pour na bango ezali te ya koloba no tangi kombo ya Kimpavita bango problème na bango ezali il faut mabele oyo ezala considérer lokola bamindele. Alors peuple congolais azolanda biso ayebaka malamu ke mabele ezalaka ya ye mpe Nzambe ntango asalaka bato trésor ya monene apesaka bino eza mabele nde yo apai na yo apesi yo bomoi okolela na mabele okomelela na mabele makambo nyonso okosalela na mabele nde mundele ntango ayi eloko awelaki azwi mabele na conférence de Berlin bakabolaka nini bakabola bato te
La conférence de Berlin, Bakabola Banzete, Bakabola Banyamate, la conférence de Berlin, Bakabola Kamabeli. On a colobaki Mabeli des ans à Bomengo, paysan à Bomo Yabat. Netumba Tozo Bunda Yangoan. Faut beaucoup se doser les menaces que l'émission a vu ce monde pour nous vacciner sur 3 minutes de profiter parmi les tests de vacciner sur le retour na bino. Ce qui cardinal Monsé mona ndeko mbongo batelemaka vraiment koloba ke kolandela mabende kati ya mboka bazana ba raison pour nani église catholique lelo azokamba bato ebele na sima na ye bato wana soki bazonyokwama pasi wana ezongaka pa na bango bapapa na bango ya milimo bakendaka mokolo na mokolo sambelela ngai salela boye sala bao banyokwamaka yango suwe na bango ekozala ete mokonzi ya mboka akwa koyeba pasi ya population soki toza na désordre basango bakozalaka na pasi mpo bato bakonyokoma bato ya liboso eza bandimi na bango. Raison pour laquelle basela mettons mon fumukuzo zoya bimisaka lokola ke basango bango balingaka kaka pasi ya nini na kondima monte premièrement pour bazana ba ekolo le sungi batebele le la majorité ba 4 4 mboka na biso bameli kuna tekana bisayo makambo yo lobi wana na ye moko catholique azane d'accord na yote on ça d'accord na ngate ndenge nini mais ko zala d'accord na yote parce que nini école catholique ezali école eza plus cher na mboko ba hôpital na bango eza plus cher na mboko siko ndenge nini yoko yebisanga ke bazalaka na souci ya peuple aussi longtemps que bayebi bien que peuple yo bafuta makamalamu te bato bazana vie ya malamu te bongo obanda kosenga ye mbongo ya ebele tala hôpital o babengaka bondeko eza ya bakatolike me nga nayebi mwana mwasi moko kombo na ye Ntimba akufa na porte ya bondeko mpona kokende kobota mpo bazangaki à peu près 5000 francs congolais. On eza catholique te mais ça bato bazosala kuna ne mudalakisaki motema mabe na ye ça n'a rien à voir na église catholique mais nalobi soki hôpital eza ya bakatolike elingi kolobani soki balobi eza ya bakatolike so balobi ekole wana eza ekole catholique kasi yokoteli bango awa ke basala baekole sikoyo baekole wana bandimi na bango mutu batiaka bana kuna na kobanza biso bato toza na souci ya peuple biso ekole na biso bana bazotanga au moins na 2000 francs mpo toza na souci ya peuple toyebi ke peuple azoniokoma par mois 8000 francs ozomona po peuple azoniokoma et tozosala nyonso mpo biso moko tolukaka makoki pembeni mpo tosungaka ekole oyo promoteur na yango azwaka même pas 1 franc okokotela bakatolike te bango moko bayebi parce que bato oyo nyonso yo lobi baekole wana bato wana nyonso bazobebisa bazali fruit ya ekole catholique bazali fruit ya bakatolike. Alors ceux qui bazali fruit ya école catholique bazali fruit ya ba catholique si apesaka bango formation pour ba détruire mboka na bango apesaka bango formation pour ba détruire mboka na bango woneza liloba esuka pona émission mokolo mwa lelo ya mokonzi ya bangunza nyonso na kati ya religion africaine bandeko bozoma ki 27 bele to mondi ba testo na bino émission eza chaque lundi na ngonga ya 22h pe chaque vendredi na ngonga ya 11h bo bando kolanda mokonzi ya bangunza nyonso na kati ya religion africaine tata mama commentaire eza mingi te bino moko bolandi histoire ya mboka esika to wutele esika to komine esika to ali kokendelele na maye nyonso to pe ba mafongo nyonso oyo catholique azali kosenga kasi lelo to kosenga na peuple congolais okwa kososola maye mokonza bangunza lobi na 60 banani bazalaki à la base ya division ya président Kasavubu na premier ministre nae Mbuta Lumumba lelo les mêmes histoires bandi kozongelela biso surtout somona lelo autorité morale ya FCC ezali parce que okoloba bazi Kasavubu bakeko ba memie na ONU wana eza siège za les États-Unis pas américain notre ndimio il faut se débarrasser na Lumumba wana Mbuta Lumumba na résidence surveillée mais comme conséquence eloko nini ya malonga Kasavubu ba bénéficier et pas ba mindele lelo histoire ya Kasavubu eza nil bachango pembeni Kasavubu bakomi kutu chance bayeko salele monument lelo chance bayeko salele monument kaka ndenge mokonzi ya bangunza lobi lelo tozomona pe président Macron azokosenga président actuel à la distance na président Kabila
est-ce que yepé tant à côté na kibokonzi na ba déjà africain pe basenga ki na distance na François Hollande to na Sarkozy to ko zalaka na kati na Afrique. Restez branchés sur RTV5 qui m'y en zame ko zana bino to